Bonjour président Marcel Mwema. Bonjour ndeko journaliste Guy. Président Marcel Mwema ali moko ya bayi politique ya République démocratique du Congo, ba batalo partout dans monde entier, tobeta ma esi kotala politique ya mboka na biso. Avant na kota na tije na mokolo na mboka Marseille, boni boni santé politique ya République démocratique du Congo? En tout cas, santé politique ya mboka na biso République démocratique du Congo, en tout cas mboka eza komarcher à 90% bien sur le plan politique, parce que tous les défis politiques majeurs au président de la République azalaki na yango, asipase yango, notamment tozokende na baélection, tozalaki na jeu ya francophonie oyo ezalaki réussite totale, mpe kimia eza kokota malembe malembe na est ya République démocratique du Congo. Merci beaucoup na mboka Marcel. Mais quand vous dites que dans cette politique en mboka na malamu, est-ce que malamu? Parce que tolandaki bayi ba organisation internationale bayi bazoyi ko accuser gouvernement congolais ya mwana mboka Félix Tshisekedi oyo azosila kocoincer bayi opposant, azotikela bango temps libre te bato exprimer te. Mwana mboka Félix, toza na époque ya dictature, mwana mboka Marseille? Mais en tout cas, c'est faux, parce que na kati ya mboka na biso, baactivité politique, ezala ya opposition to ya majorité, eza kosalema malamu. Eza na activité moko te oyo baopposant basalaki oyo ezalaki réprimé. Eza na activité moko te. Veut dire bazo koempêcher baopposant kosexprimer, mwana mboka? Mais je vous dis que non, eza na activité moko te oyo baopposant basalaki baempêcher yango. Eza na activité moko te. E baopposant bazosala badéclaration politique na bango, baza kosala baactivité na bango. Nayebi soki bamisusu ya bakoti déjà na pré-campagne bandaki CENI annoncé nanu campagne te. Mais moi, je vois certains opposants bazosala bameeting, bazosala badescente e baza kosolola, bazoloba makambo ya politique électorale. Donc baza kosala déjà bapré-campagne na bango. Oyo na barégime elekaki tomonaki yango te. Toyebi ke na barégime elekaki, soki même opposition bameka mwa pré-campagne, toyebi ndenge bandeki kosuka. Toujours il y avait des bains de sang na kati ya Kinshasa oyo na baactivité ya opposition. Mais avec Félix Tshisekedi, ça fait 4 ans yango tozokende na 5e année, activité moko te oyo opposition esalami esili na bain de sang. Merci beaucoup mwana mboka Marcel Mwema. To par avant tokota na sujet oyo etali Mwangachuchu oyo ministère public asi koproposer peine de mort mpo na ye, tokotala ma esi kotala no Corneille Nanga, bapropos Corneille Nanga oyo soki bapropos mikolo na ye te, so ozali courant nango, mwana mboka, oyo asi koloba ke azalaki sous pression na élection 2018 ya koproclamer mwana mboka en fait Antoine Tshisekedi comme président de la République. Cela veut dire président République ni azwaki na maponomi te, mwana mboka. Mpe chose grave, Corneille Nanga te koloba ke ya asilaki kopublier barésultat 2018 sous pression, kopublier wana mboka mpe Antoine Tshisekedi te ke président de la République. Mpe ake susu plus loin ya koloba ke na kati ya sécurité chef de l'État, il y a des, comment dire, des ADF oyo bazali na tout autour ya ba GR, mwana mboka. Qu'est-ce que cela veut dire par là? Merci ndeko, c'est une très bonne question. Question vraiment nakosenga na bakongomani nyonso tu balanda nga très bien, bayoka ndenge nazodévelopper question oyo. Nakoyebisa bana mboka bacongolais, Corneille Nanga, c'est un collabo ya Joseph Kabila. Quand Corneille Nanga dit que apubliaki barésultat ya élection en 2018 sous pression, sous pression, sous pression ya nani? Parce que l'actuel président Félix Antoine Tshisekedi azalaki na opposition et parti na UDPS oyo mokili moyebi keno ezali parti ya non violence. Bazalaka ata na libanga ya pamba te, bazalaka ata na couteau ya pamba te mpo basala violence na bato to batia Corneille Nanga pression. L'appareil sécuritaire ezalaki géré à 100% na monsieur Kabila. Et Corneille Nanga, toyebi que non, c'était pion ya Kabila oyo aplaçaki na en tête ya CENI mpo aya kopublier Shadary. C'est connu de tout le monde. Alors sous pression, Corneille Nanga azalaki nango ya nani? Ya papa na ye Kabila to ya communauté internationale? Parce que nous, l'UDPS, toyebi ke no biso tokendaki élection biso moko sans soutien international. Boyebi histoire ya Genève, boyebi ndenge communauté internationale apportaki soutien na ye na Lambuka oyo candidat bozalaki ndeko Martin Fayulu. Félix Tshisekedi azalaki rejeté. Mais tellement qu'azali mwana na Nzambe, mwana na elaka, c'est lui qui oyo Nzambe aponaki pour que non aya kozala azala président ya Congo mpona kolibérer peuple congolais, mpona kodévelopper Congo. Le destin efinisaki toujours na kokokisama. Alors Nanga ayebisa na Bakongomani azalaki sous pression par nani? Ça, c'est un. De deux, Corneille Nanga alobi ke non, au sein de ya bagarde républicaine eza na ba ADF na yo. Mais garde républicain oyo eza oyo lelo Félix Tshisekedi ayi kohériter, ezali garde républicain oyo ezalaki Kabila nde moto acréaki yango. Tokoki koloba bongo, Tshisekedi ayi kocréer basoda te. Mais moi, je vous dis, tokokwea na piège ya Corneille Nanga te. Corneille Nanga tolinga adistraire opinion. Non, quand Nanga azwi culpabilité ya komona ke ndenge mapono eleka eleka bongo te na mboka, c'est Fayulu qui avait gagné les élections. Abanda nani kotangela biso ba ADF oyo baza na kati ya garde républicaine? Corneille Nanga, je vous dis que non, c'est une jeu oyo euti na niveau ya Rwanda pour que bapesi mission wana Corneille Nanga. Vous savez que non, Corneille Nanga abimaki Kinshasa par Rwanda, azalaki na est na Goma et a réussi koéchapper na baservice ya renseignement oyo nazosala mpe appel na DGM na baservice nyonso tout bazala bafongola nano miso, parce que il y a des bato oyo baza bazo se comploter contre République, baza kobimabima awa. Tozoyeba te ndenge bazobima. Toyebi ndenge John Numbi abimaki na Kinshasa, toyebi ndenge oyo mosusu oyo Kikala Bikinga Ruba abimaki na Kinshasa. Corneille Ndanga mpe abimi. Baservice ya renseignement, il faut bafongola miso. E naza kosala appel na actuel AG ya ANR. Toza na besoin vraiment tomonaka même abakisa en plus en terme ya sécurité et renseignement ya mboka na biso. Nazongeli Corneille Nanga mpona koyebisa soki no Corneille Nanga azwi mission ya Kagame mpona kodéstabiliser pouvoir ya Kinshasa. Donc bapesi ye mission akende kosala badéclaration. Ozomona badéclaration moko incendiaire, badéclaration ya pambapamba, akosala yango sur le plan international mpona komettre en cause pouvoir ya Félix Tshisekedi. Mais nakoyebisa yo, ndeko, na kati ya garde républicaine ba ADF bazali te. Wana ezali discours ya Rwanda. Discours wana, oyebi ke discours wana, Rwanda depuis beaucoup d'années oyo Rwanda ayaka kokota kati ya mboka na biso sous prétexte ke aza kolanda ba ADF, azolanda ba ADF na kati ya mboka na biso, or ke ba ADF baexistaka te na kati ya Congo. Tshisekedi, ntango akotaki na pouvoir, alakisaki bonne foi na ye, azwaki tous les ba ADF bakomaki ku déjà bamikolo oyo bazalaki so baza so na force de frappe. Mboka Marseille, ba ADF baexistaka te na mboka na biso. Azongisaki bango na Rwanda. Oyo Kagame asala bango kuna, tozosenga na communauté internationale, tozosenga na ba différents structures ya droit de l'homme bakende kotala ba ADF oyo Félix Tshisekedi azongisaki na 2020 soki bazali en vie. Moi, je vous dis que non, tous les ADF oyo Tshisekedi azwaki bango na ndenge ya malamu, atie bango na kati ya babus, azongisi bango na kati ya Rwanda, ndenge nani communauté internationale basengi biso à travers baorganisation sous régionale oyo ya biso ya Afrique awa. ADF nyonso tuna bazongaka kuna, batikala koexister su te. Kagame aboma bango. Donc thèse wana ezali thèse oyo euti na Rwanda. E nakoyebisa yo, nakosala barévélation, Kagame aza déjà kolela. Babundisaka mwana na Nzambe te. Tshisekedi lelo azali oyo azali mutu oyo peuple congolais batieli motema e Nzambe aétablir ye mpo alibérer Afrique centrale mpe Afrique des Grands Lacs. Donc il a une mission ya kolibérer Afrique des Grands Lacs. Kagame aza kolela, ndeko na ngai. Merci beaucoup na mboka Marseille. Kagame azali kolela, mwana mboka. Tobeta na maïsu kotala nanu propos toujours Corneille Nanga oyo epesi baye mboka mosusu mpasi. Corneille ake koke su plus loin lisusu koloba ke mwana mboka Félix Tshisekedi azalaka président na par deal deal comme ça, président de la République. Cela veut dire tokoki revenir na maloba papa Martin Fayulu oyo aza koloba ke si Kabila nde moto anommer mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi na pouvoir. Yango tomona mpe Kabila azalaka déranger te na kati ya pouvoir ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Mwana mboka, badiscours nyonso to ya Corneille Nanga wana ewuti na baoffice extérieur, ewuti libanda ya mboka mpona kodéstabiliser pouvoir ya Tshisekedi. Oyebi crainte ya Occident, baza komona montée en puissance ya armée congolaise. Crainte na bango, baza komona puissance da territoire moko te ozali récupérer Bunagana, tout sous contrôlé. Vous dis, nayebisaki yo awa na prise de parole na nga kino Mboka tozokende malemi malemi mpona kolibérer Est. E nakosala o révélation awa ke ntango na biso Paul Kagame azolela, Paul Kagame azolela. Vous savez que na niveau ya Rwanda, Paul Kagame awuti koréunir plus de 70, plus de 700 leaders d'opinion rwandaise. C'est vendredi, vendredi toza, lelo toza samedi, donc une semaine passée awuti koréunir bango. Pourquoi réunir bango? Et Paul Kagame, na discours na ye, azoyebisa baleader d'opinion ke Rwanda azali na posa ya kobundisa RDC te, azali na posa ya koattaquer RDC te. Mais à l'heure oyo baza komona l'armée congolaise est en train de se préparer, baza komona armée congolaise aza kopréparer guerre contre un pays voisin. Pays voisin ngo nani? Bango Rwanda. C'est pour cela baza kosala appel na communauté internationale koyebisa bango ke non, Rwanda azali na posa ya kobunda na RDC te. Ezali déjà aveu d'échec. Oyebi arrogance ya Paul Kagame, 2 ans, 3 ans passé, boyebi discours ya Paul Kagame. Mais ntango lelo Tshisekedi oyo aza mwana elaka azwi maintenant baresponsabilité na ye en main mpona kotelemisa le Grand Congo, voilà, Paul Kagame est en train de pleurer. Kagame aza kolela lelo. Kagame akomi na discours ya mawa. Pourquoi Kagame aza komi na discours ya mawa? Parce que l'armée congolaise ekomi kotelema. F Tshisekedi atie barre plus haut. Le Congo eza kozonga comme gendarme ya Afrique de Grand Lac. Nous, nous sommes, nous, le Congo, toza na mission. Nzambe apesa biso tosécuriser Afrique de Grand Lac. Alors la personne oyo azali établie mpona kosala mission divine wana, c'est Félix Tshisekedi, est en train de faire mission oyo Nzambe apesaki ye. Merci beaucoup, mwana mboka. Il est en train de faire vision oyo mwana mboka Nzambe, oyo Nzambe apesaki mwana mboka mpe Tshisekedi. Tobeta mayeme suku kotala nanu dossier Mwangachuchu oyo ministère public asalaki kopesa position, verdict na ye, koloba ke aproposé peine de mort contre Edouard Mwangachuchu. Mpona mboka etaki mpe moi politique, boni boni lisusu komona proposition ya ministère public pour faire Mwangachuchu? Pourquoi pas de libérer mwana mboka Mwangachuchu? Il a commis, il a subi sa peine déjà. Mais ndeko, Congo ezali mboka na biso. Tozali kaka na parti moko oyo ebengami République démocratique du Congo. Biso toza na badouble nationalité te. Alors nous devons protéger notre pays. Edouard Mwangachuchu, soki ezalaki na baancien temps, mais bazwi batie ye ndenge Mobutu, maréchal Mobutu atiaki baCyrille Adoula na stade des Martyrs, babande bango. Edouard Mwangachuchu a trahi Congo. D'abord biso bacongolais toza na regret, parce que Mwangachuchu, c'est un sujet rwandais, c'est un sujet rwandais adopté par nous, République démocratique. Biso bacongolais tondimi bango comme bacongolais malgré leur provenance, baza barwandais. Malgré ça, mais bandimi kotrahir biso, andimi kotrahir biso au profit ya mboka na ye. Mais makambo oyo ebimi na procès Edouard Mwangachuchu, ndeko, c'est grave. Mwangachuchu aza mérité même nani, peine de mort, peine de mort, parce que peine de mort lelo ekomi ya prison à vie. Donc akofanda na prison ti mokolo ya kokufa. Mais moi, je vous dis que non, peine de mort vraiment Mwangachuchu azo mérité, eza babattre ye devant bacongolais, surtout etenisa ye wana bazwi batie quelque part, baliki no cérémonial, babattre ye Mwangachuchu. Donc bacongolais bakufi bana bane na bane à cause ya bamwangachuchu wana. Bacongolais bakufi boni na Est? Bakufi boni na Est? Bamwangachuchu wana nde bazalaki ya connivence avec le Rwanda mpona koboma bacongolais. Peine de mort wana, il a mérité ça. Mais nayebi si ezali, c'est une coup dur mpona Rwanda. Kagame aza kolela, c'est un coup fatal oyo pouvoir ya Kinshasa ebeti na Paul Kagame. Mwangachuchu azali wana, wana azali poumon ya Paul Kagame. Si aujourd'hui Paul Kagame azalaki na baarrogance, si Paul Kagame akomaki force le financière, c'est Mwangachuchu pion na ye na Congo awa mpona kosala baaffaire ya koexploiter nani illicitement na SRDC. C'est Mwangachuchu, c'est lui le patron. Mwangachuchu asali Rwanda, Rwanda azwa souffle sur le plan économique. Lelo azali frappé. Donc en tout cas, félicitations na ministère public e naza kosenga na bazuzu bandima proposition wana, bandima proposition wana. Monga aza moto akozwa ba 20 ans te, 30 ans te, azali moto ya kozwa la peine de mort. Merci, merci beaucoup na mboka Marcel Mbomolo, peine de mort. Tobetama esu kosala mpe sur plan sécurité mboka na biso. Tolandaki yan quelques délégation ya ba M23 bakendaki na mboka États-Unis d'Amérique mpona kende kosenga autonomie ya ba quelques territoire oyo ezali vis-à-vis na sous contrôle na bango na mboka. C'est toujours Mwangachuchu. Ndeko, eza ya kokamwa te. M23 bazalaki na mission ya kobalkaniser RDC. Vous savez que non, M23 wana, baréclamation na bango, baréclamation na bango ezalaka clair te. Soki botali tous les négociations oyo gouvernement congolais esala, même ata sur na époque ya Joseph Kabila, badéclaration, baréclamation na bango oyo baréclamaka vraiment eyebanaka te. Mais oyo ebombamaka na se ezali nde baterritoire, parce que Rwanda azalaka na besoin ya kobalkaniser une partie ya RDC mpo ekoma république de volcan. Boyebi yango, oyebi yango, je pense que ozali journaliste d'investigation, oyebi comment, pourquoi biso na Rwanda asalaka biso guerre. Baraison ezali ebele, mais nayebisi yo ndeko, M23 akomi na suka na yango. Même les États-Unis wana lelo azali ya mesure te ya kosoutenir M23 pour que M23 aussi na Anthony Blinken asangi dialogue entre Kinshasa na même les États-Unis, Kigali. Lolenge oyo mwana mboka Félix Tshisekedi aza komema makambo ya politique, États-Unis akomi kobanga, parce que aujourd'hui eza ya kobomba te. Monde ezali divisé, ezali na bloc oyo ya barusse na bloc oyo ya occidental. Bloc occidental ezali, c'est une bloc actuellement faible. Russie est en train de conquérir monde. Russie est en train de conquérir le monde. Alors, RDC, tozali poumon ya monde. Et Russie aza biso maboko polele. Je vous dis que non, il y a des négociations. Oh, que non, le président russe, Vladimir Poutine, a entamé na pouvoir ya Kinshasa. Il y a des négociations. Le jour que RDC trop se prononcer, to comme un bloc russe, c'est la fin ya Occident. Parce que nous, nous sommes le poumon ya mokili. Alors, États-Unis, aza akokoka te ko se prononcer pour que non M23 bazwa basoutenir ba réclamation ya M23. Et yo moko outi koloba Anthony Blinken, oyokaki ni Anthony Blinken aleli mpe. Nayebi so Tshisekedi, diplomatie ya Tshisekedi aza kosala yango mpe avec soutien ya Nzambe. Anthony Blinken mpe aleli. Quand Anthony Blinken aza koloba ke non, abengi Paul Kagame mpona koyebisa Paul Kagame ke non, il faut baluka négociation to baluka solution diplomatique entre Rwanda na RDC, c'est une façon ya kolela. E boyebi ke Rwanda aza na ye eloko te, mais soki Rwanda ndenge kozwa makasi, parce que azalaka na soutien occidental, notamment États-Unis avec la France. Et lelo oyo soki États-Unis bakomi koloba badéclaration wana, allez-y comprendre que non, Tshisekedi est en train de frapper. Tshisekedi il est en train de frapper mwana mboka. Tobetana ma esu kotala mpe kana sur plan état de siège oyo mpe embrie mwana mboka Paul Kagame. To basalaki état de siège, tolandaki mwana mboka africain Paul Kagame asalaki kolobaki pourquoi pas bainformaki ye te. Tolandi susu awa table ronde ekotaki na bayi tout ya baressortissant tout ya bayi Est basala évaluation état de siège. Tolandaki presque bayi mboka ebele baza pour lever ya état de siège elongwa, mais dans la grande surprise, komona mwana mboka Félix Tshisekedi asi koprendre décision ya komaintenir état de siège. Pourquoi à maintenir état de siège? Ndeko, nakoyebisa yo. Mais que pa peuple ebele baosengaka état de siège ezali parce que komi militarisé mingi mwana mboka. Bayi mboka baza na posa état de siège elongwa te. Bayi mboka balingi état de siège parce que état de siège nde eye kodémasquer Rwanda, état de siège nde eye kodémasquer bamwangachuchu, tous les cabales oyo esalamaka na Est ya République. Ezali état de siège, il faut topesa longonya na Félix Antoine Tshisekedi na décision courageuse oyo azwaki ya kodécréter état de siège. Et il faut topesa lisusu longonya na les deux gouverneurs militaires basali mosala. Lelo Est wana ezozala pacifié. Je vous dis ndeko, Est ezozala pacifié. Baloba mortalité eleki makasi depuis ya différence ya mortalité. Ndeko, depuis état de siège ekoti, yo yebisaka kino ndenge obandi koyoka na Est bagroupe rebelle bipai nyonso tout koboma kozonga, même kuna na Ituri oyo akende, baza koboma, baza koboma chaque jour. Yo moko ntange journaliste ozocomprendre te keno, ozocomprendre te keno bato oza na Est mingi te, ekomi baka isolé parce que l'état de siège eza wana. Et Félix Tshisekedi a prolongé état de siège to a confirmé décision wana te. Yo moko olobi ya table ronde esalemaki, ezali badécision oyo bayi mboka, bareprésentant du peuple, bareprésentant ya peuple ya Est oyo bazwi na kati ya basise wana oyo esalemaki, bapesi mokonzi ya mboka nde barésolution e mokonzi ya mboka arespecte nde maloba oyo ewuti mpa bayi mboka. Ce n'est pas mokonzi ya mboka nde azwi décision ye moko. Table ronde esalemaki mpo bayi mboka bango moko, baresponsable ya mboka, bazwa badécision e bazwi badécision, mokonzi ya mboka aexécute kaka. Mpe na koyebi biso ndeko wana, état de siège, biso bacongolais, bavrai Congolais de père et de mère, tokoki jamais koboya état de siège. Bandeko bafandaka na Est, bato baviva na Est bakoyebi biso non, bakoki koboya jamais état de siège. Ce sont des politiciens oyo baza kolia mbongo ya Kagame, mbongo ya Kabila, mpona bakombuye biso kono état de siège. Soki balongoli état de siège, ndeko na, soki no Est wana ekozonga lisusu na bitumba ya makasi koleka kutu tozala yango sikoyo. État de siège. État de siège, état de siège faut ezala maintenir. Est wana, papa, tokoki kosanga, tokoki kosakana na bavie humaine te. Guerre ya Est wana ezwi biso 3 décennies. Oyebi bamillion de millions de Congolais bakufi, tokende kosakana nango kaka état de siège esali à peu près une année ou 2 ans, une année. Bongo bakongo bakufaki de kobanda 1998 ti lelo, état de siège ezalaki. Ntango bakongo bandeki kokufa, il y avait état de siège ya Est? Non. État de siège eza wana mpona koluka gouvernement décrétaki yango, chef de l'État, mpona koluka moyen oyo ya kotia kimia. Ezokende malamu. Ce sont des politiciens. Yango nazo mettre en garde me bapoliticien na kati ya Union sacrée, mingimingi bato ya Est oyo toyebi keno na Est kuna, kuna na Beni, kuna na Butembo, baza na bagroupe bamilice na bango, bamilice na bango, bagroupe rebelle na bango ezalaki mpona exploitation ya baminerai. Bamisusu baza kati ya gouvernement. Il y a des ministres oyo baza na, il y a des ministres oyo baza kati ya gouvernement, mais soki okei na Est, na Butembo, okoyoka keno bazala bamilice. Bamilice wana baza bien armé, ezali mpona kobatela bacarrière minière na bango. Alors état de siège emeta fin na biloko surtout toute bamilice, surtout oyo mike mike ezalaki ebebe na Est wana ya badifférents politiciens, même baza kati ya Union sacrée. C'est vrai. Moyen baexerce lisusu bamisala bana kosala ezali te, parce que état de siège ebloka. Moko aza wana aza koréclame mingimingi état de siège elonga, parce que gouverneur militaire, gouverneur na ye azonga, gouverneur na ye azonga. Gouverneur civil. Gouverneur civil na ye azonga po continuer koexploiter minerai ya Est. Ndenge nani, Nord Kivu wana ezali province ya ye moko to ezali province oyo papa na ye na mama ne batikela ye? Tokoki koloba bongo? Peuple aza kosouffrir, peuple aza kokufa, yo oza pour baintérêt politique, mpona baintérêt na yo individuel, exploitation ya baminerai ya Congo, ozoexploite yango yo moko, bomengo na yo na famille na yo, mais olingi oembrouiller toute une opinion, otya bato na kati ya embrouillement mpona état de siège elongwa. Non, c'est faux. Félicitation na mokonzi ya mboka et félicitation na bandeko nyonso tu oyo bazwaki décision état de siège econtinue. Merci beaucoup na mboka Marcel Mwema. Ntango olobi kaka ya baexportation minière, tosoki on ape mwana mboka chef d'état major général Christian asali kointerdire bamilitaire aussi oyo basila koexploite, basila koexploite, basila kosala trafic na bakati ya bazone minière, interdit, parce que tous les militaires et tous les policiers oyo baza na toujours na carrière minière na ye bandi kotika yango na mboka. Décision ya général Christian Tshiwewe omoi rondeli. Bravo na chef d'état-major général, général Christian Tshiwewe. Voilà, mboka na biso tozali komanke bagenre ya autorité militaire ya boye. Soki Est na biso lelo ekomaki mboka, Est ekomaki na désordre, Est ekomaki bato baza kokufa na désordre à cause ya baexploitation. Exploitation minier wana, banani bazalaki kosala yango mingi? Ce sont des militaires. Toyebi na régime ya Kabila ndenge fonctionner. Il y avait beaucoup de généraux, beaucoup des officiers. Plus de 5 immeubles. Voilà. Ozomona militaire yango ti oyebisi bango, militaire azalaka riche te. Ndenge na kati ya Congo tokomona bamilitaire riche, bamilitaire baza na baimmeuble, ozwi mbongo wapi? Militaire asalaka commerce te, militaire asalaka commerce te, mais bamilitaire bakomi bariche na Congo. Eza wapi? Naza kosenga na général Christian Tshiwewe acontinue na logique wana mpe asenga na auditorat militaire alandela nanu bacertain généraux, certains officiers oyo bazali extrêmement riche. Batuna bango bambongo wana mpe bozwi yango wapi, baimmeuble oyo botongi bozwi yango, parce que militaire asalaka affaire te. Akende nango tina suka, asenga baenquête na justice militaire, bakende kolandela bamilitaire oyo baza kosala, oyo basalaka baaffaire, oyo bakokanga ye, bakotrape ye, bakangi ye. Bango nde bazali à la base ya bamobulu nyonso na Est wana. Makambo mosusu mpe tokoselaka bato, tokoselaka bapaya te. Bitumba misusu ezomona Est kuna, bato bazokufa mingi na Est kuna, eza biso moko. Nayebi biso, ya des politiciens oyo babénéficiaka na guerre ya Est, ndenge moko na bamilitaire, surtout bamilitaire, surtout bamilitaire batondi na bacarrière minière. Bazwi basoda oyo faut bakengela mboka, batie mwa bacarrière minière pour que non baexploitaka baminerai ya mboka mpona mabumu na bango, bafamille na bango. Merci na général Christian Tshiwewe. Et nous, le communicateur, biso balobeli ya mboka, toza kotia ye toujours maboko. Azali le seul chef d'état major oyo azozwa badécision courageuse mpona intérêt ya mboka na biso. Elongo na général Ephraim, général Ephraim ya garde républicain aussi. Longo nyonso na général Ephraim. En tout cas, mwana mboka Félix Tshisekedi akumisa Nzambe na baofficier aza na bango oyo baza kogérer notre appareil ya armée. En tout cas, général Christian Tshiwewe, général nani, général Ephraim, général Chico, donc équipe oyo ya sika, en tout cas eza équipe moko oyo bana mboka ya Congo tokobosanaka bango te. Depuis ke bazwi makambo na maboko na niveau armée, toza komona ndenge armée so se transformer. Tala ndenge général nani, Tshiwewe, atamboli na bacentre nyonso tout ya formation, tous les centres de formation. Omoni ndenge baza koforme bamilitaire ya se pousser na biso. Kaka Rwanda leli alobi l'allure oyo toza komona armée congolaise eza kose préparer. Donc ça montre que Rwanda, RDC aza kopréparer guerre contre pays voisin, et pays voisin yango ye moko kaka balobi ezali bango. Bango baza na bango na mposa kobunda te, mais kobosana te, na début M23, chef d'état major rwandais asalaki déclaration que non, nous sommes prêts ya kobunda na RDC et tokobunda na bango na sol rwandais te, tokobunda bango na sol congolaise. Lelo oyo Paul Kagame asali déjà aveu d'échec, aza kobanga. C'est bravo na mwana mboka Félix Tshisekedi, bravo na chef d'état major. Merci beaucoup, mwana mboka Marseille Mwema. Tokomi na suka masolo na biso. Maponami bientôt là, dans quelques mois awa. Boni boye na ngambo na bino, bopréparaki maponami, mwana mboka? Maponami, biso na niveau ya Union sacrée, particulièrement na UDPS, notre cher parti wana, ali parti na ngai, toza kopréparer maponami kitoko. Na ngonga oyo tozosolola na awa, parti milulu monene ezosalama kuna na nganda yala UDPS na congrès extraordinaire, congrès oyo toza kokende koinvestir mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo comme candidat président de la République pour le compte de l'UDPS. Donc nous, l'UDPS, esi tolignaki bacandidat na biso na niveau ya députation nationale mpe ya de provincial. Tozokende nango, tozokende mpe na municipal. Donc UDPS toza kotravailler pour que no toconquérir pouvoir. Ndenge Etienne Tshisekedi alobaki, UDPS biso tokoconquérir pouvoir kaka par na bavoie ya urne. Toza kosala mosala ndenge maloba ya père fondateur na biso. UDPS ekosimba mondoki te, ekosimba masasi te. UDPS ekozwa pouvoir démocratique et tozwaki yango démocratiquement mpe toza kocontinue kotravailler mpo toconserve yango démocratiquement. Merci beaucoup na mboka Marseille. Tokomi na suka ya émission na biso. Minza ya suka ni bayeba partout mbona si bako? Message ya suka ezali message toujours ya kosenga na bayi kongomane to soutenir notre chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye nde azali mwana na elaka Josué. Oyo Nzambe aponeli biso mpo akotisa peuple congolais na terre promise, Félix Tshisekedi, mpe to soutenir notre armée congolaise. Armée congolaise est pour que armée na biso, mboka na biso ezala respecté, parce que c'est l'armée nde efe respectaka souveraineté ya mboka. Soki lelo oyo toza kobanga États-Unis d'Amérique, soki lelo na Afrique atorespectaka Égypte, parce que Égypte azali première force militaire en Afrique. Alors nous, la RDC, biso mpe esengeli tokóma na baniveau wana, parce que nous sommes un grand pays avec beaucoup de potentialité. Toza nango na barichesse, toza nango. Esengeli toza na armée moko ya makasi mpo tobatela nkita na biso na peuple na biso. En tout cas, bana mboka baoyo surtout bazalaka na mposa kozwa mwana mboka Marcel Mwema, toujours okozwanga na plus de 243 89 88 54 533. Merci beaucoup, mwana mboka Marseille. C'est moi qui vous remercie.